Mbote na bino banso bozili baku ya kolanda Canal Congo Télévision nanzila ya maso na biso ya polele sika tokuta na kapoto lobela makambetali mboka na biso République démocratique du Congo bokolanda biso awa na ville province ya Kinshasa bokolanda biso na ba province tope bituka ya ekolo soko pe bandeko bozameli bande ya mboka totonde samena nsai ya kokuta na bino lelo poto meka kosolo la kosombeti ya makanisi komeka kotala ndenge kani mambi mazere koleka lelo kati na République démocratique du Congo mboka na biso batata ba mama bandeko esengo ezali ya biso ya kopesa bino mbote pe kotombela bino penza bolande bolamu bwa masolo mabiso ma mokolo mwa lelo bakolo baloba tenzete ya mbila ba mataka yango na loboko moko te esengo ezali ya biso pamba te lelo tuyambi pona bino mwana mboka Obrindungi Ona kopesa mbote mwana mboka. Mbote ndeko Flori Mbenga. Obrindungi azali coordonnateur ya plateforme Bengami Fraternité pour un Congo nouveau FCN Nabokuse. Azala mokambina yango toyambi lelo poto meka kosolola makambetali pétition. Oyo bango bazuri kanesi pour soutenir candidature ya mwana mboka Denis Mukwege docteur pour mapuna meko salema mobu ezali koya yankoto mibale na tuku mibale na misato bazuri kanesi ya kolokota mikoloto ya kolokota ba signature pa ya bana mboka pour kopesa lisungiri ya bango na mwana mboka Denis Mukwege pour etazala bongo candidat na élection présidentielle na 2023 tukotala yango elongo na ye tukomeka koyeba likanisi yango lizali boni simana yango bazali koluka nini nana zali simana bango tukomeka koyeba yango mokolo lelo tokotala bandeko balandi MONUSCO bandeko na biso na Goma baboyi MONUSCO na motema moko batomboki bana Kongo na Goma batomboki balobi MONUSCO fa kende MONUSCO alobi asala makoki ko bundisa badongo ya mission M23 te bazala makoki te siko tina na bango na Congo ezali nini bana Goma batelemi bokolanda yango na bilili na biso ya masolo ya lelo pe na suka likambetali insécurité kozanga kobatela mamalamu kozanga bonkengi te kozanga kobatela mamalamu eye makasi na Kinshasa eye makasi na Congo yango pe kozala moka makambo tokomeka kolobata na suka maso na biso ya mokona lelo Obrindungi boni tata malamu ndeko Flori mami kolebele tokutani te vraiment merci na ndenge osepelisi suko bengi sangai na émission na yo sima mibu mitano na kanisi solo boni bisanga na bino Fraternité pour un Congo nouveau ezanini bosala kanini pe bosala kana banani na katele sanga oyo. Merci ndeko Flori okolimbi sangai yambote nazo maloba po ya kolimbola nini wana Fraternité pour un Congo nouveau na mokuse FCN tikate na pesa lokumu na mama congolaise moko na kombo ya Madame Nita Evele ye azalaki activiste monene ya droits humains na Congo away na mboka Amerika le 16 septembre ya mobu moleki ye asali mingi pona bana Congo pe mingi pona basi ya Congo pe ye asalaki te ngai na yeba docteur Denis Mukwege pe na pusa na pembeni na ye eloko mosu asalaki na sima mama Evele Nita ndengai na yebi la sénatrice Mama Bernadette Koimafuta na profiter pour na kopesa yepe mbote bobele na sima ya mama Nita Evele nde na yeba ki pe mama F Bazaiba ko permettre ngana pesa moi lisolo moke mokolo mususu tofandi na bureau ya mama F Bazaiba pour na moi likita tozalaki banei mama F Bazaiba mama Nita Evele na professeur André Mbata wazali vice-président ya Assemblée nationale pe ngai mbei sali ko songa bandeko kala mingi te singa eleli
Maman Eve a zui téléphone. Atalabwe aseki. Alobi chairman. To be chairman. Ah, président Bemba. Malamoko akei pembeni. Bandeko bazui 45 minutes ya lisolo. Kaba instruction. Boy Mokonzi. Oui chef. Boy Mokonzi. Makamone talibisote. Makobi mate. Bandeko, j'ai compris que le président Bemba, à partir de la prison dans ces pays, avec un contrôle, il y a parti politique, il y a des détails nyonso. Puis le son sous maman Eve, à qui loyal, à ça qu'on méritait vraiment et si kawana yazali. Donc bandeko, n'a profité pour nous saluer, on a qui molongani, ya maman Nita Evele, Serge Chibwabwa, kuna na Washington, na PCF Mbote, na Banabanso. En tout cas, merci. FCN, Fraternité pour un Congo nouveau. Ezanini. Ezali, Lisanga, Yaba Association Ebele. Tous les nini nakati ya FCN, Yayambo, les amis du docteur Denis Mukwege, prix Nobel de la paix, Namokuse, ADD MPNP, Yami Balé, les amis de Panzi, hôpital de Panzi, Fondation Panzi, Namokuse ADP, Yami Sato, Tozali la main propre pour un nouveau Congo, Namokuse MPNC, Yami Ney, mouvement des indignés de la situation sécuritaire en RDC, Miss RDC. Ya Motoba, Toyamitano, Forces Unies des Chrétiens Laïcs de Makala, Bumbu et Selembao, Fouklamabès, Bar CLC. Ya Motoba, Mutuelle de Solidarité de Mokali, Misomok. Ya Sambo, Fondation Lodi. À part Mangoma Mana, vous avez la personnalité, vous avez la carte ya Ningoma na biso, bazali na mboka, na bazali na diaspora. Poni ni tokelaki FCN. Voilà. Omoni fraternité. Kolaksa kongomanité. Malgré bokeseni ya bikolo, Muluba, Mukongo, Mungala, Swahili, tuzali banso bana ekolo moko, tuzali banso bandeko. Malgré bokeseni ya mangomba ya politique, tuzali bandeko. Malgré bokeseni ya mangomba na biso losambo, tuzali bandeko. Pona kobikisa mwa Congo esengeli tuzala uni, tuzala bomoko, totika makambo ya tribalisme ya kokabwana. Pe Lumumba lobaki yango na discours na ye oya le 30 juin eleki 1960. Abaki te ba guerre tribale oyo ezali ko affaiblir biso, ça nous fatigue. Totika yango. Ozomona teke na moya lelo ndeko Brindungi likambetali kabila bikolo tribalisme eye makati na mboka na biso. Ozomona teke engali penza kongana na kati na mboka pe ko lembisa biso davantage ndenge konde Patrice Lumumba lobaki yango. Justement, ozali la raison de Koflori na kopesa yo mwanda kisa. Tozali na Katanga. Tomoni bande ko nsa Katange bazali ko bengana bakasayen. Baza ko tamula. Bakasayi bende kwabo na Swahili bakasayen bakende pe na bango. Mouvement na bandaki na kati baluena likasi. Wana général Bakambala azali commandant la première région militaire. Pe atelemela ki likamwana makasi. Alors bandeko na Lubumbashi nzako tamona ndeko na ngai moko azali kasayen. Tokomi na centre ville. Amoni ndeko moko ida eteni ya rouge na moto. Ba jeune ya parti politique moko boye baza ko tambola. Bakasayen bakende pe na bango bakende. Na kati ya lingoma wana amoni ndeko na ye moko camarade na ye Katange. Na kopesa école ville wana te pamba te bandeko bako kenda makanisi pona ko identifier moto wana. Amoni moninga na ye na bombi kombo na bengi ye Flori. Alobi azali pe ndoi na ye abi ndoi Flori na yo pe mbala moko ndeko Flori aye
Mon cher, ne t'en fais pas. C'est la politique. C'est la politique. C'est pour dire quoi? Nous sommes en Kabola Bato. Ils sont pas politiciens de Bazali Kosala Yango. Pour n'avoir bénéficié de la division. Diviser pour mieux régner. Tout le monde est bien politicien. Tout le monde est division. Parce que ndeko Flori, ndeko Oyo Monaki na été ya rouge na moto. Mon frère, c'est la politique. On a élégué à jeunesse, il y a parti politique qui m'a boyé. Tant on a celui qui est là, c'est la zone Kinshasa. Pas maintenant, na tangi, il Kassapa. Na tangi na université à Lubumbashi. Bandeko, ndeko Oyo na Monaki. Na été il y a rouge na moto. A comme général. T'as vu général mon mais parmi les hauts gradés, il y a armée Nabiso. Mais t'as passé dans mon thème. Même année, mon ina na moko a quelqu'un qui a effort. Même promotion que Congo Mobutu. Tout à fait, Saddam Hussein, azaki un tireur d'élite. Mais tant on a zongi, mokolo mususu, bakangi motu kana ngai na poka savubu. Na kende boye na moni ndeko wana azali capitaine. Akoma na EPCR. Vous vous rendez compte? Plus de 10 ans après, on a bien formé, na EFO, azali capitaine, mais on a jeune, il y a parti politique qui m'a été il y a rouge dans la moto, à commission générale, conseil combien d'étoiles. Donc voilà, pour dire que c'est un politicien, mais si Makamwana Leki, na Congo Sika, Makamwana Tokukiba Sosute. Voilà un peu. Yasolo, na Congo Sika, Congo Kopesa Manabato Beba Koki. Congo Kokamba Mana Moto na Moto, afin na Ngbende, et Kokana Bongo Boye. Moto na Moto Bapesa Sika, Oye Koki, na Makoki Maye Azana Yango, Poto Tombra Mboka na Biso Congo démocratique, et Kendeli Boso, to longo sika tozali lelo, yako tutaka makolo, tuta makolo mayandima bima, tuta makolo mayandima bima, to Kendeli Boso, yango zere bosenga ya bana banso, ya Congo démocratique Mboka na Biso. Pétition pour soutenir la candidature de Mwana Mboka Denis Mukwege, na maponami ya 2023, et Bandaki Boni au Brendongi. Voilà, merci beaucoup Ndeko Flori. Passe la motema. Yanine. 60 ans après indépendance. Tobaki c'est 60 ans après. Voilà. Plus de 60 ans après indépendance. 62 ans après indépendance. Passi. Congolais dit comment on a passi. Passi l'équipe même attend ya banoko. Totuna ba kolu na biso ba koyebisa biso yango. 62 ans après indépendance, ba front mbuzu na biso congolais, ils ont probé le côté na C. Papa dit dressons nos fronts. Mais aïe problème à Sebandeko. Congo passe les alliés. Congolais à perdre de motoboyer. Congolais à perdre identité aïe. Bandeko crise à Congo. Bandeko c'est une crise d'homme. Les alliés crise tali bomoto. Il y a Congolais. Il y a solo. Les alliés na proverbe moko ba chinois. Et le bagaté. Mbisi Abantango Pola na moto. C'est pour dire quoi? C'est pour dire que ce Congo na biso zali ko tamolate, il y a solo peuple azali la responsabilité makasi. Mais mingi ba dirigeant na biso nde bazali na responsabilité. Ndenga pe ba lobaka na kati ya mapinga basoda mabe bazalaka te kaka bakambia mabende bazalaka na kati ya mapinga. Boye Ndeko Flori. Alors Congolais lelo balobi te tokomi peuple moko to zangi repère. To perdre ba repère nyonso. To bungi nzela na makambo mani. Makambo nini? Ya liboso to bungi nzela na makambo etali sur le plan sociologique. Ndeko Flori, quand vous avez kola na quartier, ya moninga zali ya na yo, leki ya moninga zali leki na yo, mama ya moninga zali mama na yo, kasi na Congo ya lelo, botosi bozali te, okomona elenge mosusu, auti bosala droit, na université ya Simandako, alati veste kitoko lokola yo, atie cravate, abandi ko aleke télévision, Nama français moko etengami abandi ko tuka Jean-Pierre Bemba, Félix Tshisekedi, Fayulu, et pourtant ce n'est pas parce que vous avez pour ça la politique dit qu'on manque respect.
tala président ya Côte d'Ivoire tango le laka kulutu na ye Bédié mon aîné mon grand frère c'est comme ça donc sengeli respect attaque la politique et là mosusu to bungisi likambo ya ba origine na biso bisika touta voilà esika touta ba shege bazali wana papa yebite tamsusu mama yebite c'est bongo et c'est vraiment un danger pour la Nabiso. D'ailleurs na mboka Nabiso pe tozo ba kandiba susu avec une origine moko douteuse. Vous avez compris? Et ça c'est vraiment grave. Et là on va parler ici sur le plan anthropologique. Par exemple le ba Italie bon moto ba biso ndeko Flori ezali passe. Tala lelo respect des morts et signe na Kinshasa. Vous avez compris la cortège il y a un bembe au moment là bah ouais ok bah katisi mitu comme susu et barenzela et ce n'est pas possible et plus grave encore bota esika bande kwa biso bazali ko pema ndeko Flori kende na cimetière ya Kisuka na cimetière ya Kimbanseke na cimetière ya Mbenseke ya Mingadi pasi pema wa ndeko Flori et puis awa au permettre de s'adresser personnellement na gouverneur, monsieur le gouverneur de la ville de Kinshasa. Gentilin Bilambaka. Ya Gentilin. Souviens-toi, quand le papa Mbaka a Koufaki, biso, bilenge, ba mama, ba tata salongo, tolandaki yo na matanga. Na cathédrale, liboso ya ebembe ya papa olobaki nini? Osutisaki boye. Papa, je t'aime. Na pas na motema, papa, je t'aime. Si quand ndeko gouverneur, soki oni moto, a comme si tombe papa na yo faux sceptique. Yo ko sepela. Tala makambo ko le cimetière ya Kisuka. Espace esili. Alors que tout récemment jusqu'à l'année passée, bakundaki bato. Mais au komona bandako ya baton et envahir moto mosusu bapesi moi portion à terre amoni faux sceptique akomisi amoni tombe lilita ajura tuer à wese a brancher yango kuna ndeko gouverneur esika ba bomba nzoto ya moto ya komisi yango ndeko Flori kitala esika ekomi c'est grave au moment na Kisuka bato bakei batimoli bawa batumbi squelette pour qu'on soit espace et ça c'est grave vous allez battre Indo et même dans Congo na fief ya ndeko Vemba na Kasambulu kulut ngai na habité comment est-ce nani Jean-Claude Vemba merci Jean-Claude Vemba voilà et allez passe il y a allé au Congo ndeko Florito qui est na cimetière ya Mingadi to moni batu ba se rassembler likamuni wana oh bamoni te bato ba jeune bilenge bazubi bembe ya bato oyo kauka ba squelette ba bimisi yango na malita babaki na balabala mitu makolo et tout ça et ça c'est vraiment grave voilà pourquoi toza ko ebisa gouverneur to kotikela yo isusu opemate soki bino bakonzi bakunda bino na nécropole kasi biso bande kwa biso bakunda bango na ba cimetière wana ya Mbetseke ngai ndeko na ngai ya na ngai kulutu na ngai Gikonde Gisha bakunda ye wana ya na ngai mususu Jean qui bouge bakunda la kitambo alors to kotika bino kibiate alors est-ce que ndeko Flori mboka o ezali na ba dirigeant est-ce que ezali po bomono kite to bungisi makambo manso makambo mapesaka moto luzitu na kati ya mboka makambo masalaka te moto azala moto na kati ya bato tobungisi makambo mayemanso nde yango bozokili kanisi ya pétition ndeko Obendongi te boete mboka ezali ya kokufa mboka ezali ya kokufa ata bokei kote ya économie ndeko Flori tango belge atiki mboka na biso ezalaki na ba compagnie 10 600 10 500 compagnie la vie un peu vague ba industrie c'est-à-dire ba usine
la transformation. Et ça va qui 10 600. Kasi le loba ndeko. To tika ina ma industrie combien ndeko Flori? Ndeko Flori, bandako ya l'État est Siri. Ngai na fani na kamina. Et pas ya commissaire sous-régional Nyangi. Ozaki papa ya journaliste Nyangi lelo ya RTNC. Na fani pa na ye. Ndako ya l'État. Fonctionnaire à l'Oral ndako akani mission ya Kalemi. Atiki biloko nyonso na ndako. Bakiti, bambeto, basani, tout ça. Et kenda wapi. Parce que lelo, comme ministre de l'urbanisme, vous avez colocé nini ya détourner ndako ya l'État. Lelo, na université à Kinshasa. Quartier wana rigini, on a dit comment Livulu, bandako ya université est Siri. Okaini na Lubumbashi, bandako ya l'État est Siri. Et puis lelo, on ndeko Flori. Terrain. Donc, Congolais, Kambi, espace vert. Koteka. Mais le temps, la station de l'Etondi. La station de l'Etondi. Donc, Flori, ça ne va pas. Ton père de mon motorabiso, donc Flori, yo, aussi que dans l'intérieur de Mamboka. Zongo Inene, va tirer en wapi. Zongo Inene. Nasima Yandako. Maintenant, Kambi à ville. Parce que si Zongo, Izini Yakolamba, Zongo Inene. En face du stade. Mais ça n'est pas si. Ça n'est pas si. Ils ont aliénation, c'est-à-dire quoi? Donc, Flori, nous allons informer yo. Si on a une université à Kinshasa, on a une école de santé publique, on a une thèse et un doctorat, défendu à l'université à Tulane, dans l'université des États-Unis. Oyo, professeur Moko Zali, comme on a été, à défendre des thèses naïe, dans Makamotali, Makambuya, Zongoinen. Pourquoi ne pas le consulter? Tu as consulté l'université à Kinshasa pour la première année, non, les Français, ils ont un danger de côté, il y a un modèle d'aliénation, tout ça, la confiance, n'a-pas, cadre nabiso, mais intellectuel congolais, ndeko, mboka ezali yako beba. Mboka ezali yako beba, mboka ezali yako kufa, tobungisi bo moto na biso, tobungisi makambo ya motuya, yango nde tina ya pétition. Voilà. Tina la pétition de nini. Tomoni te mboka na biso ekamami na ba politique uto indépendance. Kasavubu, Lumumba, Mobutu azalaki militaire, nazo mandoki, azu mandoki. 32 ans, mboka ezongi sima. Kabila, le père Mouzé Aye, ameki kobongisa moke, basusu bamoni te, ezali malamu mingi te, basusu bazu mandoki. Jean-Pierre Bemba, Naba RCD. Pour répondre à ça, Pamba Tula Bonite, Tamouye Ayaki, Akamaki Malamute. Yé accueilli Joseph Kabila Aye. Mboka, et Zomini sous Sima. Sika, Banabite, opposition au pouvoir, to Sepeli. Kasi Ndeko, to Monate, opposition au pouvoir. C'est un prolongement. Il y a régime, il y a Kabila. C'est-à-dire, bien qu'opposition, je peux conduire, moi que quel bosto de Zongi Karasima. Et Zongi Sima Makasi, Kikuluna, comparé à Kikuluna à Tango Oyo, Bandeko, Tena quartier Nangaï Salon au sud, Bandobite, na Kuluna, ils ont un quartier urbanisé, un quartier civilisé, maintenant Salon au sud. Bana ya Kambumba, na bana Mombele, Bitumba, Kutu Garçon Moko, Aouti Kokufa. Papa qui est machette. Est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal dans Boka Nabiso? Culture wana ya machette et outil wapi. Donc en tout cas régime il y a un Konabiso, il y a Fachi, Mabé Makasi. Voilà pourquoi tu as dit politique, les politiciens vont échouer, les militaires vont échouer, les rebelles vont échouer, opposition échouer. Tout le canaux, société civile. Peut totali à gauche, totali à droite. Tomoni motomoko lobite ye, to pesa ye chance wana. Maintenant on lobite me canal société civile. Ko bo stratégie de kodele me ko que totabision na kata Congo, totabiso banso awa na ville province à Kinshasa. Société civile ya Congo to yebi yango. Neti lelo to yebi yango, basusu bazana ngambo ya union sacrée, basusu na ngambo ya opposition, batamba kaka bongo ezana bokonzi leki, ezaka kaka bongo société civile binobo. Voilà. To viser motomoko. Na kati ya société civile. Société civile, Ozali un homme d'exception.
oya keseni na bato ebele talatina Dr Denis Mukwege ye nani yambote azwa prix Nobel de la paix aye kozwa vers année 2010-2011 aye kozwa prix ya fondation Roi Baudouin de Koflori na bisayo azumo solwa asali nini alobite mbongo wana bobomba na kozwa yango te za mbongo ebele bosala fond un fonds Dr Denis Mukwege basali fond wana na Belgique comme ça fond wana ekosala nini bato motema malamu bako alimenter fond wana comme ça esunga bilenge ya Congo oyo amona azali médecin alingi apesa mwa mosika bayele maye na 3e cycle pona akende kotanga fond Dr Denis Mukwege ekosunga na nini ekosunga na ba hôpitaux kopesa ba ambulance kopesa ba kisi tala moto ya ndenge wana eloko mosusu ndeko Flori azwi prix Nobel de la paix lauréat il y a prix Nobel en 2018 plus ou moins $500,000 kene na ngaliema azwi mbongo wana ake atongi hôpital une clinique Panzi de Kinshasa mutu ya ndenge wana estelite akai mosika azali lauréat ya prix Sakharov ya Union européenne azali lauréat ya Fondation Clinton donc bapi ebele ndeko Florine azali kopesa yo information na ngonga eye bana kongo ebele bazali kolanda ngai bato ya mayele bokele na internet na Google bokomona moto moko te na mboka na biso na mokili mobimba oyo aleki Denis Mukwege na ba distinction tozana besoin ya moto oyo azali na carnet d'adresse oyo akomona ka bakonzi ya mokili mobimba ndeko Flori soko otali film na ye oyo l'homme qui répare les femmes la colère d'Hippocrate alobaki yango alobite na fandi boye na ndako telefone eleli natala boye namoni numéro ya président Obama ate ayebisi ngai bongama zwa mama boya kodile na ngai na États-Unis bakayimba na bazwi pepo bakayi na États-Unis bakoma boye na salle wana amoni presque ba président ya mokili mobimba bafandi wana epi nayebisa yo esika batiaki Denis Mukwege ezalaki même table que vice-président Joe Biden oyo akomi sika président ya États-Unis yoka lisolo ndeko Flori esili te baprésident mosusu ya Afrika bafandi mosika président ya Mali atali bobi mais moto moyindo oyo afandi pembeni ya vice-président ya États-Unis nani wana atuli moninga na ye président adi elongi oyo namonaka yango te na Union africaine tunanta na baréunion mosusu ya baprésident abi te azali simple bonganga na RDC na ST c'est vrai abengi protocole alobi kende kotuna docteur wana soki nakoki koya kopesa ye mbote docteur moto wana protocole akepe ya Mukwege alobi il peut venir président ya Mali oyo bauti komonte ye coup d'état accueilli à se présenter je suis le président tel ya Mali apesi ye na carte tumani touré biloko ndenge wana bokomona même na image ntango bayi koinvestir président wana bokomona ndenge nini bayambanaki na docteur Mukwege ndeko Flori atuni motuna soki yo na moninga na ngai Michel Koyakpa biso basato tokei mpe mama Denise ayamba biso amoni ngai apesi kobele losako na mosika amoni yo atandelo loboko kasi amoni ndeko Koyakpa ayambi ye na biso basato nani oyo penza ameseni mingi na mama Denise na kanisi ba téléspectateur ba pêcher ya voilà dernièrement omonaki mama première dame des États-Unis bakutanaki na docteur Mukwege esika moko mpe bayambanaki biso toyebi ezali bobele mokolo wana te pamba te mileki mama wana ayaka mpe na hôpital de Panzi sikoyo moto ya ndenge wana bozali na ye na mboka pourquoi ne pas profiter na moto wana kasi bato mpe ya motindo wana obendungi bazali na kati ya mboka oyo na Kongo oyo na Kisasa oyo
baloba malamu tango nene bazwa ki bokonzi te bapesa bilaka ya kitoko nene bazwa ki bokonzi te baloba kitoko bapesa makambo baloba balaka metango kaka bafandaki na kiti ya bokonzi nyonso ya malamu balobaka nyonso balakaka ata moke kokisama te obendungi est-ce que kozala kate pona Denis Mukwege soki lelo azuma kokia kofandra ngbenda kokamba mboka tokomona ba tomona na basusu te bokeseni bozali peut ezali mieux placé ya koyebiso yango ndeko Flori bato bakendaka bokonzi mpona nini mpona mosolo mpona bahonneur mais Denis Mukwege ndayebiso te ye azali na bolingo ya koleka te mpona mosolo attachement na barichesse mboka azali kozwa azali kotia yango na maboko ya bato. Je vais te faire une révélation. Tu as dit que Madame Minita Evele azalaki très proche ya docteur Denis Mukwege pe ayebisanga makambo ebele ayebisanga iboye landa malamu pe bande ko balanda alobi bomoni tata oyo Denis Mukwege na Congo boyebi bien te pona komona monene na ye bokende na libanda ya mboka alobi Aubry j'ai plus de 20 ans aux États-Unis ngai na fandi Minita Evele na fandi na Washington mais je te dis il y a des endroits où uniquement le président des États-Unis n'est parking réservé au président des États-Unis. Mais comment le docteur Mukwege va autoriser à parquer au moment où madame Minita Palovite, comme il conduit les États-Unis, on peut profiter d'un fier mosso, d'un terrain mina volant, dans le but de ça ta fier, on peut la tia mutuka na ngai esikawana. Alors, ndeko Flori, boye bate. Likambo oyo ya kotinda Dr Mukwege comme président et bandi lelote c'est depuis 2010 en tout cas à ma connaissance tu allez ko bunda mais aza ko lingate na ko pesa na ko tana ko lingate pour ko banga mukumbele kiye monene ya kokokate azo lingate pour nini très bien en tout cas très bien na ko zonga likambo wana ndeko Florina mo na moto maele makasi avant zonga la raison wana na ko tana moto moko oyo ako confirmer makamla lobi ezali monsieur l'abbé José Mpundu ya José na PCP mbote botuna ye akenda kuna alala kuna ba discuter na docteur Mukwege aloba na biso nini pamba te na mobu 2016 to bandaka répétition ekendaka bumba ekendaka gembe na basigné to la kisi yango alobi nini alobi boye ndeko Florien Landa pe ba téléspectateurs alobi te ngai Mukwege pourquoi toujours pointer moninga que il y a quelqu'un qui peut faire ça qui peut faire cela alobi te moi je privilégie banini les valeurs ceux qui te privilégient les valeurs et puis alobi na biso boye moi mes valeurs sont celles-ci ya liboso ezali bolingo et comment est-ce que Denis Mukwege définit l'amour esengeli omininga yo moko pe olinga baninga ndeko Flori soki omilingi ya solo pamba kizo na moni veste na yo na moni cravate na mo poudre otie po na mo paraître kitoko omilingi soki yo olati veste kitoko linga pe moninga azwa veste wana pe ebongisa ye soki yo tongi immeuble linga pe moninga azwa pe immeuble pe atonda c'est ça l'amour deuxième valeur mabongi au docteur Denis Mukwege azali koteya eza nini intégrité morale intégrité na ebite lingana na koloba nini intégrité o ba Kristo baba kobanga nzambe boyenge bene merci ye a définir intégrité ndenge nini alobi te c'est quoi pour moi l'intégrité yo zali kobele me pene na nzambe afandi liboso na ngwende na ye ozali koya yo moko moni tete nazali sembo nazali tout droit nakei gauche te nakei droite te valeur ya suka ezali mosala le travail. Denis Mukwege c'est un grand travailleur oza komona alors démarche na biso ezali te yende atindi biso non donc eza makalisi ya bino moko tolingi to forcer ye tolingi to responsabiliser ye parce que ye azali kolinga te
souvent tu retiens pression pour la andima. Voilà démarche nabiso. Merci beaucoup mon amboka Obrendungi na kanesi bangonga molai pinda tobeli makambeta répétition ya bande konabiso ya oyo makamana mon amboka Obrendungi di kanesi bazui pona kotindika pona kopusa Denis Mukwege na bonga ya kokamba mboka na biso soki pona mapona mekosalema na mobu ya 2023 mo jambe tokela Goma bana mboka ba sepelite bana ya Goma ba sepelite na ezalela ya bandeko na biso ya MONUSCO ba yaka na mboka na biso pona koluka ndenge nini bakoki kozongisa kimia na Congo démocratique lelo mibu tuku mibale na ndambo tozalaka na bango awa na bibundeli na masasi na makoki manso na suka ya masolo molobeli ya MONUSCO atomboli mongongo pona koloba te kotala makoki nyonso bazali na yango liboso ya badongolo miso ya M23 bakoki soki mokete kotelema kobunda na bango ata mapinga ya Congo démocratique batika bakokoka te likambo ye lipesi bana mboka nkanda yango bokomona te lelo utalobi bandeko na biso basirikaki conséquence yango wana biloko bipunzami bana mboka balabi soki bokokoka te tina na bino kasi na Congo ezali nini tata oyo eponge ya bato ya monene ye wana kumbi yango alinga sana yango nini bandeko moro jambe tolanda tata oyo na eponge ya bato ya MONUSCO tata wana kumbi yango akokende na yango wapi makamazole kana mboko eza pasi eponge ya bato tolanda tata oyo na eponge ya bato oyo azwi aye misato asombi yango te eza makambo ya pasi mingi ezali pasi bana mboka batomboki balobi MONUSCO akende voilà biponge bikei bambeto ekei moto voilà tata oyo ne eponge ya bato eza pasi mingi ezali pasi mingi makambo ezosalema na mboka na biso nyonso mpona kolakisa te tolembi totiaki motema te bokosunga biso kasi malgré tolembi okoki kopunza biloko ya bato te tokoki kopunza eloko ya moto eza eloko ya moto kopunza biloko ndenge bandeko bapunzi wana ezali malamu te meloko mpe ekamisi ntango bana mboka bazali kopunza biloko biye biso bapulusi bazalaki wapi baye basengeli kobatela bato na biloko bya bango baye basengeli kobatela ata bapaya bafandi na mboka na biso na biloko ya bango bazalaki epai wapi mpona kotika opération oyo bayei baforce portail bakoti na kati ndenge bozali komona avoir tata yango ye wana azwi mpe wewa na eponzi ya bato akei na yango akopesa yango mama na bana akopesa yango bana to mpe kozala ndenge nini voilà makambo ezali koleka lelo na monyele moekolo Congo démocratique ezali makambo ya pasi penza Obrendungi un petit commentaire par rapport à makambo tolandi awa ya est bon ezali pasi na motema mais nakanisi ko manifester ezali malamu mais na kimia vraiment c'est la sima ya prix Nobel de la paix ezali pasi na motema na jeunesse na biso ya est Dr Mukwege afandi na Sud Kivu mais afandi na Grand Kivu ke makambo ya boye eleka na mabele na ye ezali penza mwa pasi kasi esengeli pe bandeko na biso ya ONU ba comprendre quand on toka ite France aboye te Congo asoma ninduki nyonso wana pe esalaki pasi na motema quand on peut pas moniter MONUSCO akomaki na langage moko un peu double non esengeli ba rectifier pe ba tir donc nakanisi ko manifester mais contentement ezali normal mais ko yiba na monenga batonde mabe ezali mabe makasi voilà to condamner yango tina suka merci toko ndimba penza makambo koponza biloko ya bato te ndenge tata wana na eponge ya bato ya monene ezalaki soki ya Ghanéen soki ya nanio akui yango akenda yango na ndako vraiment ezali pasi mingi za kitoko te likambo ya suka bandeko balandi kozanga kobatela mamalamu na Kisasa ezali pe nini lelo mokambi ya Jeko Jean Calvin Mbweso soki nzambe te ndeko wana toyebi te balingaki basala ye nini
insécurité na Kinshasa eye makasi otambola na moi mabe otambola na butu mabe oza na makoki mabe oza na mobola mabe insécurité eye makasi awa nde tokobwaka mbela epai ya mwana mboka Silvano Kasongo yo mokambi ya bapulusi ya ngumba mokonzi Kinshasa fungola miso bana ya Kinshasa bakomi kozanga kimia badongola miso na kati na biso batelemi mpona kosaka bato mabe tongo pokwa butu moi bofungola miso ndaye na bino ezali ya kobatela bana banso ya Congo démocratique bisika biso bazali babatela malamu bango bato bakisa biloko bya bango lelo Jean Calvin Mbweso mokambi ya jeko lingombe ya politique motuka na ye bapanzi yango balandaki okola bazwi ete bapanzi motuka na nsima likambo ya pasi pe likambo ya mawa tozana mboka moko kala Congo esenge na biso banso tobika malamu na kati ya mboka soki mokambi ya jeko ba opinion ya pe makanisi na ye ondimaka yango te mais esika alobaka yo pe yaka ya lobi yo po lobi ezali makambo ya démocratie esengaka bongo tolérance pesa limenya na maloba ya moninga yeba pesa limenya na maloba mayo bonde tokosangisa makanisi pe tokotonga mboka kati kokende kobeta wana zali nzela bato ya mayele mokuse baponaka lokola mayele ezali mokuse aleki na bibotu nzoka nde bato ya mayele baswanaka na makanisi yo lobi nga pe na lobi yo bwaki nga pe na bwaki na nsima ya kosombikisa makanisi na nsima ya kowelana nde pole ekoyeba bongo na kobima ndeko na biso obrindungi émission ezalaki nde ya biso babale pétition tozokende na soko niveau yango pétition yango wana bobandaki na yango ekosala mikolo boni ototela bozala Belgique combien de signatures ya korekolte mpona komemela mwana mboka Denis Mukwege prix Nobel de la paix. Merci. Ya modalo balikambo ya pétition ko permettre cha moi c'était na likambo lobi ya insécurité. Ndeko Flori rapidement pour oui, c'est ça donc mbisi voilà. Jacques Calvin Mbweso yeyo ndeko Jacques Calvin Mbweso mawa motuka na kitoko vraiment na simawana babonzaki yango soki nili na yebite mboka oyo vraiment nzambe fasonga biso eza pasi mingi ndeko pétition ekozwa un mois tobandaki le 23 juillet ekosuka le 23 août esengeli le 19 septembre tokende kotikela yango docteur Mukwege tokotikela yango na siège ya fondation Panzi awa na Kinshasa yango na kosenga na bandeko partout bayeba ko signer yango na ba province nyonso donc wana kozonga na likambo lobaki ya insécurité ezali moto soki justice akotambola te pas matin na moto ezali kobela donc le poisson pourrit toujours par la tête ndeko Flori donc vraiment ndeko boyamba ba pétition na biso to signer pour to pousser docteur Mukwege eza pona yete mais po ya belamu na biso dilo basuka ndeko Brindungi monsieur Sili. Merci beaucoup. Voilà, bandeko balande balinga masolo polele lelo to sukisi awa. Esengezaki ya biso koyamba pona bino mona mboka Brindungi wazali coordonnateur la plateforme Fraternité pour un Congo nouveau FCN na Bokuse bango babongisi pétition bazali kolokota mikoloto nzongolongo ba signature ya bana mboka ezali belé penza 100,000 nkoto nkama moko bamema yango pa mona mboka docteur Mukwege bala kisi to moni oyo ezali bilembo oyo la kisi pendante bana mboka bandimi yo ofanda na ondima ko kende ko fanda ngwende ko kamba mboka pamba te bai politique ndiko lobaki yawa basali to sécurité bai mampinga bakambi to sécurité batombo to batia molele ba rebelle bakambi mboka to sécurité to pesa pe nano bato ya société civile to tala na eno soki to kobika lolenge kani Congo pasie Congo zana pasie soko moni motalamuki na tongo adefima pa ya bato mais comme na poko abatami na simanda ko yebisi mwana soki mama ndana ye yebisi eke na zalité mama la kisi mwana lokuta pona nyongo tozo kende pai wapi ba Congolais ba comme na ba nyongo ko na mabele ya mboa
nyongo ya mapa, nyongo ya fufu, nyongo ya makala, nyongo ya boy, tokopika lolenge nini. Moto nanu na tongo yebeta kolia nini. Ako bongisa bo moto na ndenge nini. Bakundi bo sunga biso. Émission comme na suka, merci. Na bino ba so bozaki li bakuya kolanda biso lelo. Merci na Audrey Ndungi, coordonnateur Totonde Botondi. Merci Ndeko Flori, Nzambe ya pambola yo. Merci beaucoup Olivier Longango Bikela, Christelle Azrak Nabiso Pelongo Kamaouma Nabiso. Merci à Maron Jambé le réalisateur, merci à Bruno Ndinga, Nangambe la régie finale, Jacques Wandenga Boaz le vieux sage. Merci pour la Romain Makonda Mbangi Makanga. Merci na Kulutu Nabiso Mazara vieux Mazout. Nzote tungisi yo kasi Nzambe na lola yo kayo mawa. Nzambe asunga yo. Nzote zonga kolongo ne pambate. Tozana bosenga na wapenza makasi. Lelo penza awa tout le monde. Aza kome tout na wapi vieux Mazara, wapi vieux Mazout. Azali moto nzoto tungisa mais liki la biso zelete Nzambe akoyokela yongolu okotere manzoto kolongonu pambate awa na CCTV vieux Mazout ozana litomba monene penza pona biso basusu. Émission lelo soki awa botikala malamu biso na bino tokotane mbala ya sima. Bye bye. Merci.